Mambo Maso. Merci beaucoup à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo. Le grand Mukish. L'homme le plus propre du monde. L'homme le plus géant du monde. Aigle. Fumunti. Elon Jafet. Mupepesi. Subwabilu. Soko Lukibilumbu wakukutana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bobetele maboko makasi. Kaya maboko oyo bobeteli Fayulu. Betele Felix Antoine Tshisekedi maboko. Lume. Oye koya. Merci beaucoup na bandi. Tozo dénoncer. Bato bazo sepele na ko dénoncer na ngai. Ngai na kolobela makambo ya États-Unis te. Na kolobela na ko dénoncer bato bazo sala mabe na Kinshasa. 138 députés. 138 députés. Oyo bazolinga basala n'importe quoi. Mais tozo yebisa bino. Peuple congolais funda anga. Angarde. Bosakana na Mujankwanga te Papa Mboso. Papa Mboso azana soutien à peuple congolais. Bandu nyonso bazana simana. Kaluka nyonso bazana simana. Bandali bazana simana. Bosakana na Papa Mboso to kozwa ba hyperki. Na biso. Okoyoke eloko. On touche Papa Mboso, on touche ba combattant. Biso nous. D'accord. Nango tolobi boye bandeko na ngai lobby ezalaki arrivé ya ministre ya sport bakenda kozwaya na aéroport plein claqué sans formal ministre ya sport azoloba français raffiné jeune moke auti poto auti Lubumbashi poto alobi nga mutu na pesa mazembe bakubu nyonso bozomona lelo na ye ko travailler na vision Mukwantombolo mwa mai to metele maboko bayambaki ata ba joueur na ba sportif na aéroport ezali kitoko makasi alobi na ye kosala mosala sport fe tombwama eza te mutu aliaka mbongo ya bato bazobenga ye Costa Omariko un gravo yango nazosenga na bakoti nyonso ya Kongo mobimba ya Mazembe ya Aspantu ya Sanga Balende ya Vita ya Chingungu pour destituer Costa Omari tolingaka bato baza 3 mètres 4 mètres ezotala bato na motu boye te mikolo toza na bato ya mikuse tozotala na farafara na yango tolobi boye réseau entretenu par Lamuka boza bandeko na biso nazobelela haute voix totika koswana totika kobunda boza bandeko na biso ya bandundu tosi tobalani bakasaye na bato bandundu eloko ekaboli biso eza pont Lwange vrai ou faux baluba bakendaka na bandundu epele tala bamoto eza na bandundu presque babalana deja muzitu aza na mwasi ya mulu sikoyo soki tokabwani muzitu bana wana bakende wa Jean-Pierre Bemba oza na mama Ngalula ya kitoko baboteli yo bana bamindele sikoyo soki tokabwani bana bakende wa bato bandundu mpe balela baluba oyo ya kitoko ya tembelezi sikoyo soki bobeti biso tokokende wa yango tozolanse tozala biso nyonso ini tobundisa nde tobundisa babilokosi bao bayaki na babwoto ya mbula na bakesa ya masasi na mutu bao topesaki mai ifale topesa bango javel bakufa tomemi bango malembe ti pale du peuple batie makolo likolo ezolenga basili na nzoto lelo bokomi koboma biso le Nyamulenge, le Mbororo. Nous devons tirer attention avec le Mbororo. Attends, on a parlé du peuple.
bande de Mbororo 138 députés bozokende mpo na bino soki basakani tokozwa bakadena minene tokoki kokanga palais du peuple bayebisi biso baparti bapays ebele etravaillaka na palais du peuple te okokoma bachomere tokokanga palais du peuple okoma bachomere Kabila le père musée akanga palais du peuple vrai ou faux a travaillé qui est moko a imposé qui bien bobo sanaka te musée akanga palais du peuple sans formule biso toza ba descendant ya musée biso pe tokokanga palais du peuple comment va chômer na yango tolobi boye toza na société moko bazobenga oyo nazosadresse na papa Kasongo olandaka nga mingi papa Kasongo Silvano oza papa responsable tolingaka yo mingi kanga bango kande ozokanga bango nde mwana yoka sikoyo nazoyebisa yo société na yo moko bazobenga Boba na quartier 3 eza na commandant na yo moko bazobenga Kelly aza Kelly faux policier a recruté ba milice ba rwandais azovio na société on a bazovioler ba jeune fille bazokanga ba jeune fille bazovioler na kati ya société wana bana tiangu babengi nga na butu zili yo zaka monaka kamba soko lobi chef de l'état koyo bana 13 ans bazozwa biloko ya kosakana te mabe aotakunya bango papa Kasongo bana 13 ans bazozwa biloko yaji na bango te na yango tolobi boye et puis enlèvement soki baenleve mwana moto baketi na société soki bakati ye liboko batiki ye baza na ba jeune fille bazosaka na mutakala mboka ndenge nini bolobi couvre-feu comment ba jeune fille baza mutakala bazosenga 1000 francs société atikali na nsima komanda alongo na lineti po atalaka tibelesi papa Kasongo kita kuna balobi ba jeune fille ni mais nzoto mwana mwasi eza sacré nazokoza bino te soki omoni kaka batia kaka mwana mwasi ata aza liboma ni okomona bino nyonso bore koma yaya bolongola place ale awa mwana moki aza te oyo mpe eza télévision te oyo eza okolongola place wana mwana mwasi aza sacré nzoto na ye fo babomba ngo malamu batika kaka sheri moko ya monene me ya liboma awo biso nyonso bokotika politike bobandi kolanda mbangu nasi namona na bandali na senkini mwana mwasi azokende mutakala na bapapa mikolo bazokima bazalaka liboso mwana azekisanga me baza na basi na bandambo ozomona te eza milimu mabe tolongola milimu mabe na bakongole oza nango na ndako soki ozokima mbango okende nous demandons au chef de l'État na chef oyo banommé ministre de défense atelela biso basociété nyonso balongola yango tous les dissolutions basociété batia eloko mosusu apart basociété ekomi basalaka mosala te ekomi kaka bamoto na bagarage mais botala bagarage wana papa Kasongo kende na bagarage tala mituka na butu desade botala kaka basociété wana kende fongola porte yo omoni ke tolali ekomi bandako desade papa Kasongo tala bien na basociété tala mituka nyonso za wana banda koleka partir ya 20h yo moko mona kanga bato wana bakende bila Moïse Katumbi Chapwe yo mpona zala na
na amour. Ndeko na yo ozalaki mpona kokota na kasumbalesa problème. Po kota na kasumbalesa problème. Obeti 3 ans. Soki 10 ans na poto ozo souffrir. Passeport estili yo. Babenga na yo na Belgique mabe. Okende Hollande mabe. Mais ndeko na yo lobi yaka. Kota. Zalata reconnaissant ya. Siko awa. Okomi ozopesa ba journaliste mbongo. Bafinga chef de l'État. Mais chef de l'État il est sacré. Dans la constitution. Ce qu'on finit chef de l'État, bah dans le droit qu'on pendre devant public. Oui. En français, on m'a piqué la piqûre. Bah le ce qu'on finit chef de l'État, bah dans le droit qu'on pendre dans stade des martyrs. Ah oui. Mais tout le monde a besoin de finga. Bah journaliste on va dire wapi. Les faux journalistes. Bana Mike. Kabila Zalaka, Mobanda ofongola mbanga. Bazo moto na bino ba caméra. Tozana nani journaliste moko dos akenda Afrique du Sud. Batobola na liste. Mata Kabila. Batuba eba na notre liste. Dos akenda. Mais le lot est comme une boussole politique. Aussi Mouzabi Olati Sango. Maintenant, comme il écoute politique, Tolinga qui yo mingi. Papa boussole politique. Yoka, tout est malin. Tolinga qui yo mingi. Peuple linga qui yo mingi. Songa na boussole politique. Tika biloko ya pamba ozolo baloba. Peuple lingi yo. Osana mboka mususu okende te parce que ça congolais sans pour. Tozo conseiller yo songa mutu bato bazokufa nzala baza bandeko na yo vrai ou faux ozala ba grande sœur awa ozala ba tata mwasi awa na bambushima yo ozala ba petite sœur lobela babongisa mbushima imeko finga te soki biso tozongi na mupombo yo pe okozonga soki na nganda njika vrai ou faux po biso nyonso toza baluba mutombo aza muluba ngana aza muluba soki jile azongi na mupombo yo pe ozongi na nganda njika toloba malembe bayebisi biso maloba ya bien Zoé accusé par le chef coutumier boyoki yango te baaccusé ye Zoé azokangama azokende kotanamo d'ailleurs son grand frère azwi mandat d'amener azokende CPI kombo na ye Kanambe Polite mwana Marceline oyo akosaki biso ke azali lipasa moko babote na manono moko na uzizi famille ya 3 personnes ye na Zoé na Jeannette mais papa aza te mama mpe aza te Bourrique depuis l'enfance. Ah, on a parlé du peuple Toyoti, plus de 100 candidatures déposées à l'Assemblée nationale pour désigner un président de la CENI. Tawo toza makambo ba CENI te. Tawo eza taya social. Batu bali alibumu d'abord. Soki batu bali batondi nde toke siko na forêt kwa. Toko sala 4 ans. Toko identifier ba pikime. Baliaka ndenge nini? Mode de vie na bango eza ndenge nini? Soki tolongola forêt équatoriale nde toke na ba diaspora. Tolukili bango ba passeport. Bazolela ba diaspora baza passeport te. Balobi siri lobela biso. Yango ntumba nzenza olongwe. Mokonzi mboka atie passeport $99. Menga jili na sombi passeport na $160. Tolo bate ntumba nzenza no. Panta biloko tokende. Papa Kankonde Gilbert Wababa. Kankonde Gilbert Wababa. Bayebisaki yo. Saba kombata bazalta ba aner. Yo aussi batu ya nganda njika otie kuna. Batu ba uti nganda njika na kanana. Na ndeji. Batu ba uti ndeji. Bayebi français te. Bayebi atako confilé te. Filature te. Mais biso batu tozela ba brevet di brevet. On a une permanence. Nazoko ko commenter na parler du peuple te et pas Kankonde.
Tinda Keiboy na zo ta safra na ye. Quand kende libé. Ministre de l'Intérieur ngobila leki na makasi. Ozolie bambongo. Dala. Ngo nani Kankondo. Kankondo ko sa ta remise represente zonga na Belgique kendo va. Kombe ko sa ta remise represente. Kombe na ngali susu te. Ko oza su na titre te. Na ko zela wa ko yende to ko coopérer na kitoko. Na efase na numéro na yo. Kankondo wa baba. Yoga kombo Kankondo wa baba. Wa bubu. Ko pesa ngani? Ok, Boussolo politique, arrêtez. Azalaki arrêté, Azalaki interpellé. Bayoka ye. Boussolo politique. Bazwaki na tongo bakena ane. Débordaki. Bake kopesa conseil. Soki bayoki lisusu wana nde to prendre en charge. Ata soka kangi yende, mais ba combattant va se prendre en charge. Le peuple congolais to se prendre en charge. Agoko mandeka kame. Lobby Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a nommé 3 sous-directeurs de cabinet. Pas comme il trop bon à surveiller, à conseiller. Pour zoyo kanga na zobelela. Zoto nyonso zo sila na zobelela. C'est quoi le vive directeur? Est-ce que vous avez caché ou bien vous avez caché? A nommé Koko Ntumba en charge des questions juridiques. Koko Ntumba, sala musala na yo, question juridique. Singai faut landela biloko jila zoloba. Na lobby cher de scrivain. Aza Mouchi. Merci. Azo sololela kamere, azo pesa position Félix na Makala. Azo sololela Moïse Katumbi na Lubumbashi azo pesa position. Soki Félix azolia ya kangie photo atindi na Makala. Soki Félix azo tende chango akangi photo. Cher descriver a sali 2 ans. Yende muto achaka kerosene na avion. Muto beti avion ya kufaki oyo chauffeur na biso kufi. Cher descriver za sala kati. Siko air na zo bele la boy. Bino bozo mona ngalo kwa muto aliboma. Jamais. Sina su biloko ina oya. Biloko ngana zo lo basiba conseil nde mayeko pesa na. Cher descriver a sali réunion. Et pas naïe na Jean 23 na Jean il devait se vivre et pas naïe ça na Jean 23 sur l'église catholique au mati muke na avenue oyo ba cheval na nzela wana soki chef de l'état longoli yote na koya na 5 millions de combattants na nda ukanga basi azali conseiller en charge il y a aviation. Mes chers descriveurs, moi si je vais nommer ministre Ndengenin Antoinette Pouloulou. C'est-à-dire, famille Moko, on a un bon sa présidence. Pavillon Naye, il y a ma facture. Est-ce que le président César Tata Naye? Il y a maman Naye. Il y a maman Naye. Et puis Moutongo Rwandais Mouche. C'est-à-dire, nous comptons la tamboli na insécurité pendant 2 ans. Après, on a la kérosène ndambo. Après, c'est le coloté. Sikoso kasiki. Bana kolanda ba national union za IDPS. Po bozo sala musala te. Ouais. Soki na yoki likambo. To bandina ko beta IDPS kolanda bino na maboko. Ngana tangi mu. Na tangi mu. Ngana zo protéger, mu kontomo le mo mai wakani. Sukwa binu. Dai na ebisi bino. Na kolata le susu polo mutu te. Apari ya Félix Tshisekedi. Beta maboko. Ceux qui vont faire pouvoir tout roter. Na konsoa 5 millions de combattants. Na ngela mukonzi moko. Fra. Yaya bon répondre. Fra. Tolobi ministre nyonso ngosala chie. Donc ina ba caméra nyonso na cabinet. Tosali City. Na yango. Yaya.
nga nazoloba mpo na bino ngai naza chouchou ya badiaspora soki nasilisi boye tokomi ba 16 kende nano sere omela koka otala boye $1000 ngai natika kosomba ata pusu te ata velo te me ndeko lezela ngai na velo ya monene me ngai na Kinshasa awa natika kosomba ata velo ya bapine minene te o ndeko lezela ya nango me lelo naza 4 voiture soki abebi nasombi mosusu abebi nasombi mosusu tokobeta 50 manda 50 voiture esali ngai te loba nakomi shadari ya Fati Beton nakomi kosala biloko na nko soki nakomi na supermarché olie nasomba soso moko nasombi 7 pere nakokoma na quartier etelinga te le peuple d'abord avant-hier awa mama moko aye na 7 makayabu ya minene papa defisanga ya moi nalobi bwaka yango na se mama bimi azobela liboma 7 makayabu azwi nyonso combien de bosi $55 akofuta mama bima libanda nazozela badiaspora bakofutela nga nazwi yango mama porte one bosu yo yo kenda tikila ngai ye pa bandeko na ngai etelinga te Père Noël nani siko sengo sima kofutela ngai mama Brigitte manza kofutela ngai alita chamala kofutela ngai badiaspora nyonso bakofutela ngai nazwi nazala kondima papa Victor Ndumatikala kofutela ngai sila lingeta kofutela ngai naza fimwake naza fier naza fier yango nasengela badiaspora botindela nga chintu na pesa nanu bato oyo bazosali mosala bato bazwa ata 10 samedi oyo bamela nanu Beaufort avandi na Teresa ameli Beaufort na batribo minene wana mpo balongola nanu bastress ngai nakomi soki nalobi mbongo ebandi koya balobi asimbikisi bieni Congo futur Kil marché ke Marsafuko ke obo Marsafuko obo misi mutu na nzungu opesi ozoboye Racide ozoboye kopesa batu wana ata mbongo na ye tala topeso 48 heures famille wana oyo akufi na Racide soki ozwi charge na ye te biso nyonso na Marsafuko 57 indien baza kuna place moko eza barikaida siko entreprise wana eza yanga ya nani 57 indien place moko tokontrole bino papa Gila Lingete kota na Marsafuko. Imaginez, par journalier, peuple congolais, le peuple de bord, parce qu'on peut 3500. Pour son manning. C'est quoi, sardine na bino, papier mouchoir na bino, pour mentir c'est un cher. Sabotage. C'est ça sabotage idée. Sabotage. Papa film moi kekele, alingete, kota kuna, bazo film moi kekele. Tosengi to contrôler ba libanais, ba indien, ba pakistanais, ba tekangro, ba ndete yeza peuple congolais. To pèse 48 heures. Bato bazana ba service wana. Ba kangela biso ba indien na ba wara batu nyonso. Soki boko kite, boko pesa mot d'ordre. Ya ba combattant, o ba bundaki guerre 40-45. Ba kokota na kati, toko kanga mindele nyonso na nze. Nanzela. Eyo kandi. Pour tozo soutenir mu kwantombolo à 100%. Ceux qui ont soutenu mu kwantombolo te. Les États-Unis ont bien soutenir à 100%. Israël a soutenu à 100%. Qatar a bien soutenu à 100%. Israël. C'est la mitrailleuse à Mouké. Mais puis surtout, ba kashine télécommandé na Océan Atlantique. Bon. Oshi katazolat. Acheka shine azomona okuna musika. C'est ça. Ba libanais balo. Balongwa. Tolingi ba portugais. Tolingi ba américain. Tolingi ba français. Mais ba juif.
toboyi ba Pakistanais, ba Indien, ba Indonésiens. Ok. Merci beaucoup. Dieu merci. Matissa dose pour ce que vous avez. Merci. Combattant Bobé de la présidente Maboko. Tokobangisa. Oye Koya. Merci combattant. Combattant et combattant bonjour. Combattant na pesi bino longo nyamingi na ndenge toyao. Parce que boye bete même na ba réseaux sociaux. Tozali kotelemela bato oyo bazolinga ete batia diabo contre parlement oyo tobengaka sans formol. Tolobi ete biso totelemelaka mutu oyo azosala manquement na muku antombolo biso lokola badisciple na ye yango toa na droit ya kotelema. UDPS FIFA bolandaki oyo tobengaka madame Sonia Rolé a partir ya lobi ya Kananga baauditionaki ye azalaki lokola témoin gênant pour la liwa ya désespère. UDPS FIFA combattant d'élite tokoyebisa ye ba oyo tobengi badepute oyo bazalaki baeli ya peuple biso mutokotaka bango bayebe ete bapesi biso maye combattant nazoyoka te bisika bozali fo bozongisa slogan parce que badepute bazokanisa ete bazali badepute oyo tobenga spécial koleka yo yaya toyebi déjà kabali na bango pourquoi banda papa Mboso anosaki na kati assemblée boyebe ete bambororo bazalia kala mingi te nazobimisa lise na bango nyonso yango omoni badepute wana base sentir ete ndeko ndanga anomaka bango mpe mingi bazali bambororo bakoreverse cope na bango ezali na s bakomi kokende mpe ete basinye pétition bakomi kokende kosala bareunion butu po ete baluka moyen basangana balongola oyo tobengi biro ezali en place boyebe ete boyeba bino badepute wana tokotikela bino ata muke bolingi totikela badepute wana ta toyebisaki bino gouvernement bande koumela mpona kobima muku antombola azalaki sage akomprenaki ete badepute oyo balingaki kokreye oyo tobengi étention ya se na se papa bolandaki lobi Jean-Pierre Mbemba Bombo akendaki kokutana na muku antombolo na badepute na ye nyonso alobi cette fois-ci ngai nazali wana mpona kotravaille mpona intérêt ya mboka bazongisa slogan Jean-Pierre Mbemba Bombo oyo tobengaka lobi akutani na muku antombolo na badepute na ye alobi badepute oyo na impose bango il fallait batravailler na intérêt ya mboka yaya MLC azwi santé ezali baventure te dans la place mama bazali bazwi fati alakisi ezali bolingo UDPS FIFA combattation qui s'asiloga UDPS FIFA muku atobalo fongola misko na likambo ya Tanganyika yaya likambo ya Tanganyika eza baventure te parce que là tozoloba na minute oyo kende kotala makambo ezosala na Tanganyika oyo tobengi Zoé a créé Kabal par rapport à nini balongoli oyo tobengi bafils na ye pone fils ka baluka mwa batu na ye bacha boyokaki me bachef coutumier bakizaki bakendaki le plus le kolobe ete Zoé azokotisa oyo tobengi bamboloro Zoé atie bamoyen en jeu po ete babongisa Tanganyika yaya ezali baventure te yango tozoyebisa muku antombolo asimpose na makambo ya Tanganyika UDPS FIFA combattant d'élite nazoyebisa bino mpe nazo kointerpele oyo tobengi soi-disant bajournaliste oyo bazoloba ete ministre ya oyo tobengi ya défense azali Nyamurenge yaya kozala na mémoire courte te mokonzi ya mboka la azalaki na s alobaki ete oyo tobengi banyamurenge bazali bandeko na biso lokola bazali bakongole basala na intérêt oyo tobengi ya bakor me boyeba ete oyo tobengi ministre ya défense azali Nyamurenge te
Aza Moulouba. Voilà. Aza ndeko na biso ya fédéral ya Belgique Kabanda. Merci Iber. Il ne peut se FIFA. Viva. Tozali kolobela bino pourquoi boye? Parce que balingi ba désinformer information. Yango tozoyebisa bino ete motala sima bozonga nini. Parce que nayebi bien ministre wa justice oyo akoti. Oyo amwasi wana. Nayebisi bino azalaka oyo tobengi yango bolandaki lobi Israël Mutombo babengaki po ba auditionner ye ezalaki likambo akanga ete mais lelo ndeko Jatinda la paix azokende parce que par rapport ya nini bapopo na bango bazotenir contre Mukwantombolo yaya toyebisaka bino ete Fachi azali Cassandre état de droit eleki dictature na makasi il ne peut se vivre combattant d'élite oyo tozobenga na actualité lisu tozali na yango bolandi na INC awa tozoloba mbutu ekoti par rapport à nini bakadre ya INC basiliki balobi par rapport à nini baministre oyo bazobimaka na village ya Kamere pourquoi bazobimaka ya kuna batala exemple ndenge na IDPS basali composition oyo tobengi ya batribu nyonso mais awa basali géopolitique awa na minute oyo tozoyebisa bango baswana babunda est-ce que etali biso nazotelemela soi-disant bato alamuka bonayebi bien bozosala opposition bozosala théâtre bokomi kosimba o na kwilu o botie bamembre ya kwilu na kati ya gouvernement te nazoyebisa bino soi-disant bato ya mai ndombe nalobi ezali luvuni papa mboso azali mutu ya wapi azali mutu ya mai ndombe azorepresente kwilu banda mai ndombe nyonso mobimba boye te komata me bino bolingi bo désinformer information Mukwantombolo azojoue oyo tobengaka géopolitique ya tous les provinces yaya toyebi bakabale bapesi bino bajournaliste parce que bo désinformer information po ete bosala soulèvement populaire toyebi cette fois-ci tokokanga bino na mabo tolobaka bambororo tolobaka yango par rapport ya nini baoyo bazali na vision ya Mukwantombolo te tozosenga congolais nyonso soki azali mbororo te akota na vision ya Mukwantombolo Fachi bata na soka te Fachi chwa kombata na yebisi bino ezali bafatire te tolobaka te bandeko na biso oyo bazotravaille epa baindien bapakistanais oyo tobengaka bachinois bakongolais wana bazofuta bango salaire soko oyoki okolela toye komona me baindien bazokota wa butu me bazoboma bango meme na bandako par rapport ya nini pone fiske bazokosa biso bazwi oyo tobengi batravailleur oyo tobengi ya biso bakongolais me ozotala kuna na kati baindien baleki ebele nakopesa bino exemple na minuso bauti wana na meme biloko emati toyebi bien Kabila mutu azopesa azali oyo tobengaka fournisseur ya basociété oyo tozobenga Sajiko oyo tobengaka Kinmart yaya azofinanse butu po ete bamatisa biloko il peut se vivre kombatana loba te yaya nayebisaka bino makambo ya Kabila ya régie des eaux DGK mai eza te ozwi bato ya demiable bazomatisa bafacture yaya tokokanga bino na maboko oza ba DG toyebi place movandaka tokozwa bino na maboko ne peut se vivre bakongolais na biso ya diaspora balobi tosenga na Mukwantombolo mpo na douane baza na besoin batinga biloko eservi mboka na bango balobi bakisa douane chef de l'état tala badouanier bazotonga banda koleka baopérateur économique yaya tala badouanier même président jela otuna président jela akenda kosalisa passeport nayebisa yo baretro commission na bureau oyo tobengi na ministère oyo tobengi ya DGM yaya baretro commission fo oleka na bureau otika mwa quelque chose oleki oti quelque chose yaya tolobaki ete mokonzi ya mboka alobaki passeport fo ezala combien mais kende kotuna prix soki olingi ebima mbangu ifo finaka nya mokonzi ya mboka azotelemela oyo tobengaka retro commission
mbota makasu mokonzi ya mboka azotelemela yango UDPS FIFA ndenge moko kende oyo tobengi na baport bokende koverifie botala bamakui ezosalema kuna bakop yaya nayebisi yo shide ezosalema butu na butu yango tozosenga muku ntombolo na minute oyo aede bakombata bazala wana UDPS FIFA parce que bakombata bakota na baservice nyonso na basircuit nyonso yango toyebisi tous les ministres ya UDPS bozali na droit ya kotravaille na bakomba po bakombata ti lelo bazokabola au pire 7 personnes yango tozoyebisa bino bozali na droit lelo kombata mpe asite mpe verbe manger autant mpe est-ce que bango bakombaka yesu kotala bana Soweto me bakombata nayebisi bino bazali oyo tobengaka bazalaka civilisé na vie na bango mokonzi ya mboka balaza na ngwende bango bavandi kaka bazogarde oyo tobengi conservation du pouvoir na bango UDPS FIFA combattant l'élite toyebisi bino to se préparer bana ba Congo d'ici samedi biso nyonso toa na ba Congo ozala mobilisé UDPS FIFA fatichwa combattant l'élite toyebisi bino awa d'ici bientôt bana ba Congo toyebi kokita tokita tolingi putulu emata mabele tikala na tozoya wana yeba deja baproblème na bino nyonso bozali na kobobongisa ngo bobondo parce que yeba deja tozokita wana mpona kolakisa bino ete mukwa ntombolo azali oyo tobengaka Cassandre bouti kola na langage oyo ya papa mwana nsemi alobi napesi longonya na gouvernement oyo uti kobima na souhaite yango bien mais nazali kaka na espoir ndenge faci beto ndenge alakaki ngai boye te combattant otala congolais bato ebele ndenge tozwaki papa mwana sembe totindaki na scène pepe ebele balobaki pourquoi botindaki bomoni mutu nde akomi koraisonne normal mpona lelo ngai nasuki